Balinga mimbo telepisika bozali kimia na mokonzi Yesu Masia umela kati na bino na kati na bandaku toeli susu kotala bino lelo eza mokona yenga eza mokolo oyo tokoyeba kolekisa katangu malamu liboso na nkolo po na koyoka pe lisusu nzambe koyoka maloba oyo ya ye po ete biblia elobi na biso moto akoumela kaka te na kolia kwanga, c'est-à-dire kozwaka l'homme ne vit pas de pain seulement mais de tout ce qui sort de la bouche de Dieu. Na oyo ekoutaka epana nzambe eza esengo toyoka liloba pe nini nzambe abombeli biso parce que ekomemelaka biso esengo na kati ya mitema. Lelo oyo tozali na maloba oyo tokozwa na mukanda na 2 Rois chapitre 5 verset 1 à 27. 2 Rois chapitre 5 verset 1 à 27. Kasi awa nga na koyeba kotanga kaka na verset 1 tina verset 7 po toumela te po toyebi ete na lingala tokozwaka mwa ntango muke toumelaka penza te. Alors balingami mukanda na 2 Rois babengaka yango bakonzi ya mibale chapitre 5 verset 1 à 27 tokimaka lingala oyo ezalaka ya makanza pona lingala makanza tozaka na bitidi ya koloba ete kobana nzela ya liboso kosuka na nzela ya tuku mibale na sambo. Mais eza pasi tango mususu poto kwa komanyola ngo malamu nde yango tolobaka mbala moko 2 Rois 5 verset 1 à 27. Alors na kotanga matangi na français bongo na kolimbola biso poto yeba mateya nini oyo nzambe alingaki toka kozwa na mokolo ya lelo. Alors Biblia elobi na biso boye Nama, chef de l'armée du roi de Syrie, jouissait de la faveur de son maître et d'une grande considération, car c'était par lui que l'Éternel avait délivré les Syriens. Mais cet homme fort et vaillant était lépreux. Oh, les Syriens étaient sortis par troupes et ils avaient amené captive une petite fille du pays d'Israël qui était au service de la femme de Naaman. Et elle dit à sa maîtresse, « Oh, si mon Seigneur était auprès du prophète qui est à Samarie, le prophète le guérirait de sa lèpre. » Naaman alla dire à son maître, « La jeune fille du pays d'Israël a parlé de telle et de telle manière. » Et le roi de Syrie dit, « Va, rends-toi à Samarie et j'enverrai une lettre au roi d'Israël. » Il partit prenant avec lui, dit, « Maintenant quand cet homme... Maintenant, quand cette lettre te sera parvenue, tu sauras que je t'envoie Naaman, mon serviteur, afin que tu le guérisses de sa lèpre. » Après avoir lu la lettre, le roi d'Israël déchira ses vêtements et dit, « Suis-je Dieu pour faire mourir et pour faire vivre, pour qu'il s'adresse à moi afin que je guérisse un homme de sa lèpre? Sachez donc et comprenez ce qu'il cherche, une occasion de dispute avec moi. » Lorsque Élisée, homme de Dieu, apprit que le roi d'Israël avait déchiré ses vêtements, il envoie dire au roi, « Pourquoi tu déchirais tes vêtements? Laisse-les venir à moi et il saura qu'il y a un prophète en Israël. » Balingami, natangiti na verset 8, oyo tozaki na posa pe lo moko kuna na kati. Mais kotanga yango tina verset 27 yango le kinyonso. Nini oyo tolingi tokabola mokolo lelo? Oyo tolingi tokabola lelo ezali bapolele to mabombami na kati ya lobiko ya Naaman. Mabombami na kati ya lobiko ya Naaman. Quand tolobi mabombami elingi koloba ete ba secret, ba vérité, makambo oyo tokoki kozwa, oyo ekoki koteya biso na kati ya mokanda oyo, particulièrement komona ndenge nini Naaman abikaki pe makambo elekaki. Eza na mateya oyo nzambe abombeli biso. Me mateya yango ebombami wapi? Mateya yango ebombami na bato oyo nzambe asalelaki na kati ya awa na mokanda oyo. E bato oyo nzambe asalelaki yango nde eza mateya oyo biso tozwi. Na moto ya liboso tokomona ezali mwana ya mwasi oyo auti na kati ya mboka ya nzambe, azalaki moyuda juif. Mwana oyo bazwi ye lokola esclave moumbu, bamemi ye komema.
ake kovanda na kati ya ndako ya general ekune pa evanda kiwana ye azalaki nani mosali ya mwasi ya Kolo Mapinga general. Alors mwana ya mwasi aza pona biso vérité makasi azali te ya makasi pona nini parce que lobiko ya ndeko na biso na ma Kolo na Mapinga papa oyo lobiko na ye eyaki na nzela ya mwana oyo po maloba oyo ya ye fongolaki ye misu pour comprendre que lobiko ya ye eza quelque part. Moto ya mibale oyo tokozwa leson eza nama ye moko Kolo na Mapinga azali te ya mobimba pona biso. Moto ya misato eza Gehazi. Gehazi nani? Gehazi azalaki mosali pene na mosali o Nzambe aponaki pe atiaki ezali nde Élisée. Alors Gehazi azali te ya mobimba lisusu na kati na lisolo oyo ya lobiko ya Nama. E likamu susu babatoli eza ebele me pona tango na biso tokosuka kalo na 4e ezali toli makasi tokozwa na kati na liloba oyo Nzambe ya pesaka oyo senga biso baso totosa kobanda na mosali ya Nzambe ye moko. Tala epai o bandeko na ngai tokene kosukisa mateya tobandi mbala moko tozo elenge mwasi oyo bitumba yaki na bitumba bayeba zwi ye kozwa bakena ye moumbu ake musika ya baboti na ye toyebaki te age nini azalaki na yango e bakei wana jeune fille certainement azalaki na se ya ba 20 ans bamemi ye komema bakena ye. Alors mwana mwasi oyo toyoki sango te kuna bisika kendaki ake kokoma ndumba. Toyoki sango te kuna bisika kendaki abosani Nzambe. Toyoki sango te bisika kuna kendaki abimoni moto amawa. Na place wazalaki na condition tokoki komibenga ete alo baza moto amawa po aza musika libota na ye avive diaspora akomi moto amawa musika amonaka baboti tamonaka moto te. Mais Biblie laksi biso ete abatelaki oyo ye identité abatelaki oyo ye bojalani ayebaki ete ngai nazali ya Nzambe nazali libota ya Nzambe kozala libota ya Nzambe eza esengo bandeko tika na ebisa bino soki oza na Nzambe oza na biloko nyonso mokili akoki koluka ata okoki kozwa biloko nyonso mokili mais soki ozangi Nzambe ozangi nyonso kobosana yango te biloko nyonso mokili yango emonana Nzambe mutu azalaki mutu ya liboso. Bible lobi ete commencement était la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Alors Nzambe oyo azalaki ye moko pe liloba nde na liloba akeli nyonso elingo lobi ete soki oza na Nzambe kobangela te biloko nyonso mokili okozwa yango. Nzambe aza capable soki alingi apesa ya kopesa oyo yango po Nzambe nde azalaki na ebandeli mpe apesi ordre biloko nyonso etondi na kati ya mokili. Mwana wana ya mwasi ayebaki ete azali libota ye esengo ata azalaki komona maître na ye ayebanaki azalaki considéré bazotombola ye mokonzi azobanga ye mokonzi azozala na ye kosala makambo ya minene victoire bitumba nyonso bazalaki kokende kobunda na kati ya mboka Siri elongo ezalaki koya melongo yango ezalaki na nzela ya papa oyo na kombo ya Nama. Alors tala mwana mwasi oyo azalaki komona somo ya mokonzi wana te mazalaki koyokele kaka makomona ke aza na lepre aza na maladie oyo ya lepre maladie ya maba nde balobaka ngo na Lingala. aloba ndeko yaki pasi mwana oyo ya mwasi azali koyokela mokonzi mawa bandeko toza na habitude oyo ezaleli oyo ya koyokelaka bato mawa po bayebi Nzambe te po kozanga Nzambe eza kozanga esengo. Biblia lobi heureuse la nation dont le Seigneur est leur Dieu. Soko yebi Nzambe na yo sepela parce que c'est ekolo malamu ibota na Israël ezwa bitumba ebele connaîtra ba problème ebele mais bamimonaka baza libota esengo po bayebi Nzambe. Alors tika biso tozala lumière tozala bato tokolemba te toyebisaka bato ya nzela ya kolanda Nzambe
po ete koyeba nzambe yango eleki nyonso mwana oyo ya mwasi asalaki nyonso na bomoi na ye po mokonzi akende koyeba nzambe ya Israel pe akendaki. Tolia mibale ona kuikobenga lumière mibale to matea o ebomba mi vérité tozana ndeko na biso Gehazi. Gehazi bolimbisa na okena na Gehazi te na banana Nama. To banina Nama. Naman ye nani Naman? Naman yazalaki général. Kolola mapinga. Yazalaki na considération. Tant tozo tanga mukanda ya 2 Rois chapitre 5 verset 1er kakawana ba présenter ba lobi motoyo bitumba nyos bazali ko bunda pe ba bilonga nyos ba victoire ezako za na maboko na ye pe nzamba za ko pesa victoire ngo toujours na maboko na likambo kamwa nzambe nde mutu azali ko pesa victoire. David azana raison mokolo wa bunda kina Goliath azo ba ete la victoire appartient à l'Éternel. So nzamba pesa longa te ko longa te. C'est pourquoi bandeko toye ba ete tant so tambe longa na nzambe longa eza biso. David alobaki ete avec Dieu nous ferons des exploits et il écrasera nos ennemis. Kobanga tende konanga ko tambola na nzambe lokola yo mtapesa ka victoire e longa eza ya yo. Bitumbo zo lekela kobanga te soko za na nzambe. E longa eza ya yo. E longa eza ya yo. Banguna bakokoya pe ko nyata bango. Loba amen. Amen. Alors talande ko oyo poete victoire za ko pesa ma po nzambe muda ko pesa victoire wana na maboko ya basirien pona tango wana nzamba tombola kimboka Syria lokwande tuzomwa lelo wa mboka mususu nzamba zo tombola atombola ki yango po moto longa Syria kozala te. Même Syria mboka wana ezala ko longa na bana Israël. Na tango bazali ko konza pe bakana ko kotela na Israël pe ba jumwa na mwasi ba memi lokola o ezala ki captive nan esclave lokola bemaka ba lokola ba Daniel ba Abednego Meshach Shadrach Nebo yebi na roi Nebuchadnezzar. Alors bandeko nakena sisa ndeko na biso Naman litolini tozozwa Naman azali elembo ya mopakana o ebinzambe te. Nama zai ko sambela, mazai ko sambela nani? Azako sambela nzambe oyo zai ko sambela mokonzi na ye. Roi zai ko sambela nani? Roi na ya zai ko sambela nzambe babengi Rimon. Rimon. Yango azaki nzambe oyo ya ye. Bazai okene ko kota na mokonzi ko kene ko fukama. Ko fukamela nzamba bikeko na komba Rimon. Ayebisi yango meme Elise abike Elise. Limbisanga na biki sami na moni ete nzambe ya solo zaka nzambe oyo ayana kuti na Israel. Wana verset 15. Abike na moni sikoke nzamba solo nzambe aza Israel. Po abiki si na lebre. Abime lokola na sala ka mokonzi. Pona bokonzi na batela. Tozaka na bitida okene ko sambela ka Rimon. Alors limbisanga kozonga nanga tangu musupe na banasuka okene ka ko sambela nzambe ya Rimon. Mena motema na yebiete nzambe ka aza se moko nzamba Israel. Na yebite soki peza moko ya baloze salaki yete ndeko na biso Elise abo ya bofrande na ye parce que ba wela kate o ezo ute na moto abongo na motema te. Tokeba moto abongo na motema te toko komise mbala moko te to matsaye pona ya kosimba place ya ebulisami epakolami etami pembeni pona nzambe. Tokeba alo balingami tala toli makasi toko kozwa pona kosukisa pona ndeko na biso Naman ya yaki na makanisi na ye batu mingi tamba yake pana nzambe soka za ba moyenne to soka ye banaki ayaka na makanisi na ye azwe na makanisi na zo ba ke bon lokola ngata na komi na lettre e pa ya mokonzi ya Israël oyo mokonzi nga pesa ki poete ba bikisanga metango ya tangi alembi apasuli bilamba alors lokola tanga pasuli bilamba lobi ya ko bikisanga te mais mosali ya nzambe moko alobi ete nakende pa na ye nakoyeba ete nzambe aza na Israel na nzela na ye aza prophète motindami na ye nazokende mende nazokende na ndenga yebelisa monanga ha nakanisa akobima ye moko akoya kokutana ngai akotala ngai apesi nga mbote bongo akamata zwi loboko ne atie pa maladi na ngai ezali bandeko tango batu bayake pa na nzambe batu bayaka na makanisi na bango mingi balinga koya po atosa maloba nzambe te surtout bao bayaka na bamoyen na bango
surtout bao bayaka bonga yebana na lokumu moko aza nango koya liboso ya nzambe te na kilokumu na yo na bozwi na yo omilakisa omitalisa tango ye na kati ya présence ya nzambe bosana batitre na yo yokamela maloba nzambe yokamela one nzambe azopesa yo ndoko okozwa esengo mpo okoki kozwa biloko nzambe abombeli yo alo ndeko wana yakina makanisi na ye me nzambe akonfondre ye mosala nzambe na esika bima bimi te bakutani kutu te atindika mamo basala biboyebisa ye akende komizindisa na mai ya Yordani azinda 7 fois bande kombala sambo mawa papa alobi ngai nakende komizindisa akomona nakozinda te me bakomona makambo ekwela bango tanga zwikanda me basali bakitsaki yetia yekondima akekomizindisa ayekobika ndeko na ngai tamto yake para nzambe koyera makanisi na yote me yaka po yoka nini nzambe alobeli yo alo likambo ya misato eza Gehazi ye nani Gehazi aza mosali oyo azosala nzambe me pene na moto nzambe apakoli pe atie a établir tokeba na tango tosalelaka nzambe eza na baoyo nzambe aétablir nzambe atie po atambwisa me baoyo balingaka ketango azosalela nzambe auprès to pene ya moto oyo nzambe aétablir mingi balingaka bakende kodepase balimite kolekisa limite te mpe kosalela makambo te oyo moko lingi sala makambo yebaka kopesa rapport to il faut moto oyo aza mokonzi no ayebaka soki elingi okende esika wapi soki olingi osala eloko nini meme na bandako tokovandaka olingi obima olingi okende esika moko bapara no bayebaka oke wapi ozosala nini kolinga te kosalaka biloko oyo yo moko miningi komilakisa loko oza responsable te il faut lakisa toujours naza sous contrôle tala serviteur oyo ake kosala makambo sans que moto oyo azotambwisa ye ayeba elikama oyo nyonso ekoki koyela ya koya komiyeba te mpona kozwa leso nango balobeli ye balobi yo uti wapi ono te nazalaki pempene mosala nzambe abisi yo eske eza nano ntango na yo okende kolandaka bofrande eske eza nano ntango na kolukaka mbongo eske eza nano ntango na kolukaka lokumu eske eza nano ntango na kosalaka makambo sanke moto azotambwisa yeba lokolo sali boye yeba maladi ya maba oyo ebimi na kati ya bomoi ya nama ekolanda yo mpe ekolanda na bana yo tala bilakeli mabe apama mosusu moto akozwa na kati ya vi na ye ntango azoluka depase balimite na vi to depase balimite te bandeko ntango tozosala nzambe toveye kozala obéissant na oyo nani azotambwisa biso enakosukisa sikawa mpona oyo etali kotosaka maloba nzambe oyo eza devoir ya biso memba oyo nzambe azopona azotia botambusa eza devoir na baoyo nyonso bazoya kosambela biso nyonso toza tout autour ya maloba nzambe lokola nde balobaka na kati ya nation personne n'est au-dessus de la loi mutu moko takoki kozala likolo ya mibeko boyeba yango mosala nzambe kotambola malamu soki na basiala nzambe na bao bazoya kosambela nzambe na biso nyonso tozwa na kati ya eklese tozotosa maloba nzambe eza lokola loi na kati ya nation soki nation ozotosa loi il faut na mokonzi ya mboka na bao baza dirige na bao bazodirige biso nyonso toza na kati ya loi elingi koloba so toza na kati ya maloba nzambe ekozala esengo tokomona ete ne ndeko na biso Elize ayebaki nzambe apesi ye loloba bi kokende kokuta na mutu wana te yebisa ye akende koyeba komizindisa 7 fois epe atosaki yango nzambe alobi ne kozwa ata mbongo moko te ate eloko moko te na maboko ya mutu wana azwaki yango pe te tala kotosa maloba nzambe bandeko totosa maloba nzambe biso nyonso toyokaka nzambe nini azoloba ekozala lipamboli mpona biso meme na ma soki yako kosala makanisi na ye alingaki koregrete me kotosa maloba nzambe ake komizindisa na mai pour la 7e fois surtout kamona bible elobi nzoto na ye ekomi petwa lokola lenge ezonsu ya sika
soki ezalaki na batrace kimokolo kimobange bungi nyonso bandeko koleka baproduit oyo bazosala lelo mpo motu ete poso na ye ya nzoto ezonga so bien. Nzambe na biso aza na nguya nyonso toyeba kotosa maloba ne tosalela ye aza wana mpona protéger peuple na ye mosala na ye e nyonso ekolekelaka biso ata kozotraverse ta mabe oza na nzambe eza mpona bolamu. Tala jeune fille oyo ntango oyo mokonzi azongaki ake kokute na ndako abi tala nzoto ndenge ekomi nakanisa na suite azali soki kozwa ye mutu pamba te malobi yo oza lobiko na kati ya ndako oyo apesaki baelevation nyonso. Nzambe apambola bino mpe apambola maloba na ye na kombo na Yesu. Amen.